Bandeko bolimbisanga en tout cas problème à résoudre et pas nanga déranger makasi donc on a évité et surtout tango bato azobenga benga na ba direct ba appel les oye belé belé ça la qui ezoko ezoko kata ba yo kota na ba système ya ko ralentir un peu ba ya ko ralentir un peu ba image bolimbisanga en tout cas c'est comme ça de onyo so akotin de konanga bo partager. Ne solo shima wana pire mutu nanga penza ba infirmier a solo solo oyo lelo ba osale ba mayele na bango ipa mindele awa partager émission o kisumaili wana ndugu yangu wa kweli mtoto amanye makwita kutoke boyo kisumaili partager ndugu yangu so ya solo vraiment boli misanga tuka lelo na za impedir na za impedir parce na kanda na na kanda na za kabongo tibo ibike na finga finga kate me lelo na kolingana no bato nyoso ba chaki libaya ba kutana na ngoki mibali ba zawa. Comprendre. Frère Lévite, merci en tout cas, puis tu aimes partager. C'est tout pour partager des choses importantes. Il faut partager en tout cas. Nazo lingana le lona ya nano, na lo belana no bato, il faut comprendre tes dangers au yozako, les ali bosso ya ya nini ya ya makambo mboka na biso en tout cas. Hein? Frère Lévite, partager au lobby nini, annuler voyage nini. Nayoki voyage nini au lona évite ce voyage nana. Bande ko langa bo partager parce que le lona nano. Bon, moi, je suis na reposé moi moke mais quand des ouingai Ricardo Joao Pichen joue en Pichen au biga va mon biga va toi mbutu mbutu bazanan va Pichen au to bunda na bango va vrai combattant to bunda na bango va collaborer belle va te kami va na Londres kuna pe to yogi ke va te belle oh nyonso bogo mona ke akoya akego yamba chilombo alia kimbongo. Bah, mon sous voire même, bah, pensez, bah, 5 000 euros. N'a pas au moment, bah, tête à combat. Bah, les 5 000. Bah, oh, nous, soit CC. Bah, les 400, bah, trop, bah, petit churambo, mawana. Bah, les 400. Moukolo, mobimba. Petit, moi, pam, pamba. Nazo, le bah, on a ça, quoi, chimé. Après, ce que vous avez, moukolo, n'est-ce pas, mibenga sportif. Yako, betanga. La fingue, vous avez, zo, bah, churambo, ma. Sportif ya ngwaku. Soki pe comme to benga na kanawa ndeuri ani benga ngana ko répéter makambo na zo ibisa yo. Ngala za l'esprit ya kufuka mate. Na kolobela oka nena olobela na bio za zoba. Baninga lo ba sportif to zo mona baza ko tonga ba salle de sport. Aye boya kuti na kati ya salle de sport akomi ko pesa bato ba physique. Mais yo osali nini yo churambo mayo osala nini na ba cravate ya ba rouge noir osala kana cimetière osa sataniste ola ti ba to ba cravate ya rouge noir wa mayele te churambo ma bande kolanga bolimbisa nga lelo na kozana bango boye omoni tango biso tozo mobiliser sala biso passe komona ke Mutuloko la churambo mawana. Aye awazo sa ki sentinelle na ye kuna. Amoni amon musala. Eza même ko deranje ete ke. Ah. Ndenge nini ngala zalaka wana poto. Na zalaka mutu ya kotele. Manako kende kusala pe. Mwa entreprise nangana kongote. Bandeko. Tozo senge panabino. Le 17. Eza wafwa wafwa washala washala. Batoto ya Kindu, batoto ya Kisangani, batoto ya Bukavu, ya Katanga, batoto yote ya basi maswahili benye muna kuwaka hapa Bulaya. Kama ni kweli muna yasema banya Rwanda biko kati ya inchi yetu. Kama ni kweli muna yasema banya Rwanda biko natumaliza. Tuko na droit ya kumanifeste le shiku tulomba manifestation, le 17 tutamarche, a partir da 12h, parce que batamupokea, Felix na 14h, ku ministère d'affaires étrangères, mukuye mingi sana banduku yangu. Mukuye mingi sana. Bana Bandundu, bana Kasai, bana Bakongo, bana Equateur, bana Katanga, province Kongo Mobimba. Chilombo bakoyamba le 14 et le pardon le 17. Na ministère affaires étrangères. Na 14h. Boya ebele tozana marche eza autorisé na porte de Namur. 12h 11h déjà toza wana. Ba 12h, 14h, tout ça, la ministère d'affaires étrangères. Marche, c'est à 5 minutes. Ministère d'affaires étrangères, Nama Tongue et Kangam, c'est à 5 minutes. Ba maman, ba oye bobo takabiso.
ba mama oyo boyebi pasi ya kobota ba mama oyo bobota ki biso po lelo to sala kamisala to lesa kabino to latisa kabino to kunda kabino to tongela bino bandako lelo biso bana na bino tokomi faible tozoko ka même ko kunda bino ba mama na biso te tozoko ka même ko sombela bino ba mama na biso ta maputa te ko lia te tozoko assimiler te parce que mboka wana ekomi sous occupation ya ba rwandais ba ye ko affaiblir biso bana na bino ma mama ya Bruxelles, ba mama ya Paris, ba mama ya Allemagne, ba mama ya Hollande, ba mama ya Angleterre, bosangana bosangisa, ba mbongo botie na voiture moko boloué bus, boye pona kumabele na bino. Bokota na mulongo ya ba mama oyo tomoni ba mama bakola kate awa na poto, ba mama oyo batie ko bakomi kozala na sima ya kamere. Kamere muto akomi lelo milliardaire. Kamera zo somba banda ko preuve ke bomoni abendi 15 millions mutumo ko ko tuna ete a empêcher même enquête ça le matin mais bino ba mama ya Bruxelles likolo a lokoso lo lombo bozoke ndeko lata elongi ya Rwandais botala koma ba Rwandais bazongi lisusu en forme botala ba Rwandais koma bazongi su na force en force pardon je me suis botala bino mo quoi. Awa ba mama ba komi lata mama puta ya nini ya kamere. Kishasa kuna ruberwa. Ba komi ko marche na bilongine na kati ya Kishasa. Janet Kanamba uti koloba. Eske boyebi valere ya parlement. Me Janet Kanamba uti koleka na parlement. Aza ko deklare ke toza na 5 langues nationales. Depuis quand to koma na 5 langues nationales. Est-ce que ma journaliste est obo tout na kachilombo? Boko kiko tourne la biso, toza na combien de langues nationales na Congo? Baza ko prepare bino déjà 5e langue qui est le Kinyarwanda. Aza ko senga déjà, il faut basa la recensement. Baza ko pousse mbangu mbangu basa la recensement, bato tout ba koti si kuna, to reconnaître bango lokola ba Congolais, langue na bango reconnu, lobi kuna oyoki ke basengi référendum. O na est ya Congo mobulu eleki biso toza minoritaire yango to monike il faut kaka to sala referendum to tuna banani oyo bandimi est ya Congo e komani bakata nini minembwe c'est ça plan na bango la prophète allait dire en tout cas me dit merci en tout cas ça fait longtemps en tout cas to bengana na sima mais boza mayele bino te peuple congolais Rwanda leki bino na mayele. Rwandais ont comprendre que les Congolais sont des gens qui ont na o mususu toki dani chura na dani nani bo kuna silaki na yote yo dani bokombe yo merite ba sokola yo okufisi mibali boni tatu kalombo akenda wemba akenda lushima njate akenda yo il faut ba sokola yo na javel oza isuma sita. Oza mwa sita? Ba o ba zwa kaye za ba to ba ibi yote? Zalaka pe na ta ozwi pe za image o sale libiso sans fond de teint. Ozwi pe a kamera o sale yango sans fond de teint. Tala ba mama boli misa nga ina finga ba site. Mena zo lo ba pase ke mwa sita mwa si o sita mwa sita dekone ako kuta na yango. Tala fula et national. Oza fula national. Kaka nenge ba tu école gratuite yo chanzo tono gratuite na tous les na évité ceux qui ba comédien ba musicien ba politicien. Hein? Dani Bokombe gratuité. Oza besoin même ya litoité et pas Dani oza besoin même ya litoité. Ezaka oza wapi yaka? Zoba ya mwasi bolimbisa nga ba mama. Makambo ezo pianga kanda komona ke bande ko la biso bazo kufa tala koma peuple na biso auti na Kasai chilo mauti ko senga bazongi sa ba refugié ya Kasai ba bébé ya 6 mois 3 mois 4 mois libanda asaire azana te croix rouge azana te batona ba se retrouver sans aide nani auti ko senga chilombo. Chilombo, auti ko senga bazongi sabato. Mezwa sikoyo, nani responsabilité abatuana. Pourquoi boza konyoko la peuple boibino ba chilombo?
Lelo zo bimisa masoma le ba classe gratuite. Tchè lombo, est-ce qu'on a sire la makambo zo loba wana? On a sire la makambo zo ke, lobi togo mona ke, bato bazo tanga comme il faut. Congolais, ya Kishasa, bote lema, mais awa nan on a za ko mobilize bana Belgique, bana Verviers. Na yoki kuna mbongo esopani kuna ba délégation ya Verviers ezo linga ya boza mayele te ba kombatatu ya, ya solo ya Verviers na pesi mbote me na constate ke Verviers na kindoki moko blague te Verviers kuna na moni kindoki za grave donc bino pona bino bo moni pona kozwa mbongo il faut boya koyamba chilombo me boza malade boya biso le 17 to kozala wana mais mututu oyo lokola ba chura mboma comme on la kisaka déjà kanayo obandaki ko défendre kanambe depuis kala toza ko bondisa kanambe oza ko défendre ozo défendre lini ke kamere depuis ka depuis kala le lozo défendre chilombo chura mboma tozo ebisa yo jour pouvoir et ko ba et ko chama ngambo ya ba compte à rendre te chura mboma okonyataka kishasa te pouvoir na bino eza kuna oya. Bande Koboli misangai tellement là voilà, problème à réseau et pourtant bato nazaka à télématan na kati ya salon pour et ça moi bien yo chura mboma yo nazo yebisa yo yebake pouvoir rabino ya kanambe yango aneza wana mais les jours pouvoir wana ko changer régime changer et quoi na maboko na biso otikali libela na poto. Okotika la libela na poto na badani soki tsunami bokotika la libela omoni ndenge pouvoir na bino zakuna botinga manango kaka botinga manango mais les jours boko lâcher prise c'est là où boko mona ke tokota ki na politique omoni biso toza kwa sime hein? Toza kwa sime tozo kendeta toza kloba toko bundisa bino bino pe boko kwa sime les jours biso tokozwa yango. Onyati na Kishasa okoyoka yango chura mboma. Yo sakana okanisi ke tango lubaka wana, tango zalaka wana okanisi ke batu batalaka okanisi batu waba zoba. Me yeba na politique, omoni biso toza kwa sime. Tous les conséquences oyo koya lelo lobi toza kwa sime, pour tozo défendre peuple congolais, toza ko défendre mabele. Me lobi yeba ketba, tomona ba Saddam Hussein wana, ba Kongolo. Tomona ba Xing Zong. Tomona ba roi de bête, ba Kenda. Mais, pouvoir o ya bineza na Kongo, bozo kitate. Mais bo prefere bo chila kabiso makelele awa. Biso toza ko bunda po pouvoir wana échange, po tozo mona ke mabele zo kende, bino bozo fungula ba mbanga na bino na ba tsunami awa. Mais biso toza kwa shime ya. Mais yeba ke soko moni kaka pouvoir en échange. Chura mboma, Dani Bokombe, ngai, na koza parmi bato ba kosala ki bokita Kongoti. Na kosala tous les moyens avec tous les relations, o na kosala nango, oko kita Kongo, soko okiti kaka, oko sentir. Parce que bozo kanisa ke bato azo kufa na Kongo, et comme ils font des commerces na bino, boli akaba mbongo, bo betra kaba tuma boko, bino okanisi ke biso nenge toza boye, toza bazoba, toza bazoba, ba mandia. Ah, Solé, Solange Kawaya. Tala basi ya kitoko, Solange Kawaya, ya toye benge la tongo na ka kitoko. Peuple congolais, nazo sega hapo, woye mwa detater mwa sa mwa bien, menazo yip sabino ke, le 17 tokuta na ebele na Bruxelles ezali ba anje moko ya makasi chilombo ba mindele balingi yete preuve bo monike aye pa France ezaka na wala 300 km ba français ba boyiko yambaye awa président soki akomi na pouvoir oyo eza accepté na ba grande puissance soki akiti awa na poto exemple ya bandeli na France akoya na Belgique, place aux Union européenne, ezalaka, ake Allemagne, ake Angleterre.
Il y a président Oyo Masolo Efandi. Chilo mazo comme à la Belgique à kosuke la awa. A France est boy, Angleterre est boy, Allemagne est boy ko yambaye. Azo ke ndepe na États-Unis na congrès ce qui a ni Nations Unies ce qui a ni. A kokuta na tana ni secrétaire ni secrétaire d'État ni Trump va kokuta na été. Pouvoir na bango Efandi ta. Tozana bitumba peuple congolais mutoara a lâché té pression na biso yango ezo sala ke mindele baza ko tika ye té ba lobby ba yebisi ke kendo se débarrasser na kanambe ako se débarrasser na kanambe ndenge aza faible aza faible pona ye amoni aya ko corrompre Martin Fayulu auta kyawa Martin Fayulu auta kyawa to uta ko konini ko yamba yawa to apesa mbongo té bino moko babanda ko yemba ya chichi apesa mbongo te apesa t-shirt te soki nini te me bandi boni lelo bokomo kamba ba $400 e ba 400 euros e bandi boni me il faut boya gratuit ndenge Martin Fayulu akitaki il faut boya gratuit Martin Fayulu ya ki gratuit apesa mutu lelo kote lelo bokomi ko corrompre ba topo ba ya ko yamba chilombo me kuna ezaka ba taliban de ba kwea. Après, tu es venu à la tango ya zoya es venu à la maison, afani na sana chilombo afani na salon, azako ya mbaka moko moko boza maladi bako fandi sabino na sala munene ya fandi liboso kuna alobi ba bobari na ye akei ako ya mbakel ke taliban na bango moi 5-6 ayambi bango akei. Le reste nenge bolie ba mbongo wana bozo ke ndeko fanda na sala ya munene ba cheli bino boye ye na podium kuna lobby a lobby abimi na porte simale aje kufanda soki wapi ayambi quelque batu na bango ya ba mwana etu ala kei ba figurant boza ba figurant na ba vina bino boza komona danger te oyo ya makambo chilo ba sali liboso bande ko le 18 septembre oyo tozana sitting na Ezel. Soki ozwi kaka tram a partir ya je pense tram ou bien metro. Je pense metro a bolu misanga tellement na tambola ka biloko na rarement. Mais tango kare kufaka na matakana ngai. Mais tout le temps na tozana ma bakar. Mais soki okomi ka na Bruxelles, otuni ka na okene na Ezel côté a balela ki kolabo ya Tshisekedi na côté a stade ya Roi Baudouin. Na Ezel kuna de place ona tokukuta na tokoki no sa sitting tozana autorisation ba mama na biso o bobo takabiso bo fanda banda kote bo bima na ba kaliko mwa papier tokozana eloko na maboko tel kambote ya ka mama le jeune ba jeune congolais bo tala lelo na uchi komona Nigeria et pardon Ghana a komi kosala mituka. Bobe ngongo sa soki kataka soki takataka soki katankata soki nini boy. Ghana a komi kosala bakar. Côte d'Ivoire a komi kosala bakar. Rwanda a komi kosala ba. Je pense que ba ordinateur. Na Kenya ba komi kosala ba ordinateur. Mais ba jeune congolais a venir na bino ka Félix aza ko hypothéquer yango a venir na bino eza na danger na chilombo le plan ya batuti c'est quoi il faut affaiblir le peuple congolais po bango aza la fort et pour ko affaiblir le peuple congolais il faut ko zo ba malionnette sa nenge ba lokola ba chilombo les jeunes o ya poto o ya Paris boza mayele bamboko eza mamboka na bino te. Mayele obozui lobi il faut bozonga na Congo bo kende ko développer mboka li toto sala eza ya biso te li toto sala eza ya biso te li tope biso tokuti yango ba Lumumba batika ba Kimbangu batika me biso tozo sala li to lelo po bino lobi mayele obotangi yango bo kende ko développer mboka wana ba jeune ya Bruxelles, ba jeune ya Paris, ba jeune ya Londres, bolanda ba mikuli oyo balie ba mbongo te. Bolanda bango te ba jeune. Boya ebele ko lakisa chilombo ke, l'avenir c'est vous les jeunes. L'avenir de demain c'est vous les jeunes. Vous devez être là. Boko tika na manda kote.
bolanda ba mikuli o baza déjà fatigué té ba mikuli o ba ndimi ba té ka Congo elobi ata papa médecin moko ebisi docteur mo congolais ebisi ngai oyebi bana na biso biso toboti normalement soki ba koli mboka ne komi libéré faut ba kondola ba mikuwa na biso tout ba tumba yango parce que toza ba exemple mabe to té ki mabele génération na biso to té ki Congo et pourtant ba koko ba bundela ki bare bazwa ki Congo ba jeune congolais ba étudiant ILB boza ebele awa bolanda kabiso avenir na bino quel que soit le diplôme lobi bokoza na difficulté ko travailler boya ebele de façon to la kisake to lingete parce que changement zo ya nana za ko yimisa bino ke changement eza koya changement eza koya tokuki kondima compromission kaka boyete muto aganya ki ba election te ale toyo kanana ye to solo la mboto partager bondimi pe non tokondima biloko ndengwa na te oganya ki te oganya ki te parce que Congo quand même il faut ezala ezala Congo moko de valeur ba yibi biso kaka lwa lokuta ba mensonge ba muyibi ba corruption quand est-ce que le Congo sera comme le pays pays de valeur quand yango biso tozo bundela le pays de valeur ça veut dire au gagnant qui élection tu au gagnant qui élection tu au gagnant qui t'es au gagnant qui t'es ce qui pour bo sakani lobby na okende ko côté là non c'est ngalo esprit de tinanga et pour la ngosa biloko lo yengete Félix soit à Sakani lobby no kendo ko tuni la pri a Sergey. Po ebizi na soki na tuni pri a Sergey muta umi la kate. Me na ngosa makamba lo yengete. Na otala soki esprit tini ngai. Na okende ko kote la ko tuna. Soki na tuni lika a Sergey ya Félix. Boko lela ka la mingi te. Boyebi, ba exemple ezali. Me na sala ka biloko lo yengete. Peuple congolais, les 17, biso tout na matongé, 12h, parce que 13h, bako yamba nini, nini, Chilombo. Boya e belé, s'il vous plaît, boya e belé. Eza nango simple, eza ko manifeste kaka, ke tolingi, ba Rwande te na mboka na biso. Quand on voit Chilombo, on voit l'ombre de Rwande, on voit l'ombre de Kagame, de Museveni. Eza makambo ko expliquer te ezo senga dessin te mutu nyo sa zo mona ngo ke Chilombo c'est l'ambassadeur de Rwanda au Congo frère Levita lobi a gozala peuple congolais toza ko yibisa bino ke libération eza ko ya na zaika na mwa kanda moko boye pona ko répondre Boli mbisanga lelo na ibo yibi na yibi ke bolo. Komi ko finga te. Tango na moni ke mutazo beta mupanzi. E puta biso nchuto yibi tola minoko to yibi koloba. To ya kolobe lae. Chura mboma oza zoba na zonge li bandeko. Boli mbisanga izare na vwari na bino. Toza ko regle na batoba o kanisake. Mabele ya Kongo ikomi kopu na bango. Me finalma yo chura mboma. Kusala ki sentinel na batoboni. Okosala ki sentinelle na bato mutu nyoso o sentinelle ba petit ba héritier ba ya sentinelle yo mukolo mobimba boye vina mo mbo zaka sentinelle oza mayele te est-ce que okoko kokanisa ke lobby o créer mo emploi moko boye de façon oko ma patron mutu nyoso il faut ka okende ko telemelaye ba petit soki ba sai sai ba ya oko mi sentinelle ba esobe ba ya oko mi sentinelle yo vina yo mobimba tala mobali mobimba yo akwa même ko gérer ndako na ete kizengi chura mboma na lobby soko yo kipe benga ngai na ko répéter ma monoloba osa mayele te biso to bundela mabele yo le kaka ofinga kabiso de tout de façon affrontement ngwe zoya boya le 17 to mona yo chura mboma na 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 grand na nini na na liboso ya nini ya batotu Oloba ka ebele omona na kate. Ndeko na biso ya boxer comme on est nani Yuri Kalenga luka kya okimaki. Mutu nyo sa yoka ki defi ya Yuri Kalenga. Aloba ki chula mboma na ningi to bunda na yo okimaki. Oza nidoki ki matisi yango simba ya bitumba. E mati yo ebebisi yo mutu ha.
Ndoki moko boye. Biso to zana camarade te, hein? Sala mzo bozo sala wana poto. Me yeba. Pouvoir e ba échangeak. Pouvoir na bino e zana Congo. Me bozo kuko kitate. Ba ope ba kitaki. Ba zako zonga ba oko kamem kolobata emote. Ba ngotu un. Ba kambo ba kite la kikuna. Ba mosu ba komi koteka bantaba. Ba fungui ba nganda masanga. Ba o tu ba loba ke bele tango ba kitaki. Peuple congolais bo luka bango tango ba zo zonga ba olo banini. Ba loba kalisuta. Parce que ba outi ko kutana na yango. Na mosusu outi ko kufa liwa moko ya Sony pa flats. Oza mwana poto zo bela. Zwa volo zonga. Sony. Ya bilobela o bo loba ke bele. Mosusu oso ki chatumba. Azola na ndako po atoka mai fwa kita, ake ndoko toka mai soki na 5e parcelle. Po asokola. Bolingi bo kotisa bato tuna libulu na bino wana, ya buzoba ya kipidite. Ba mongo wangu bo kekuna bozozo angote, bozozo nga bo lela lela kaka. Bato a Belgique ato mwona ki ba master Félix. Bazo nga depi omwe ba 4 mois passe, ha? Ba kwa mwemi koloba isu makamba Félix ite, ha? Félix c'était diable. Félix a signé un pacte na diable. Bino soki bozo mona Félix a zani dekona bino bo maele te. Mais biso to lobi boye peuple congolais. Les 17. Oh nyonso alinga kamboka. Nyonso si tout bino ba gêne. Bota la image ya dekona bino gêne. Rossi Mukendi a koufa liboso ba caméra. Makile zo so pana liboso a caméra. Eza ni tricage te. Ba beta ye ba bali reyel. Atiki mbana. Rossi Mukendi akufa te po biso toke ndeko yoka na kabila te. Rossi Mukendi akufa te po tomo na kabila. Ata mbulaka na ba moto ya mune na kati ya vili te. Rossi Mukendi akufa ki po. Kongo eza la libere. Bana na eba beneficie na liberasyon ya Kongo. Ba desha de Kapangala. Mwana mwasi avenira mulai. Akufi. Mutwa boma bango kanambe azawana. Gelobo pesi kanambe justice. Ça veut dire l'impunité va continuer. John Numbia Boma Zini Shebea, il sera là libre. Ba jeune, ya Bruxelles. Ba yanke ya Bruxelles. Poto ebike awa ba yanke bazali, ha? Awa na Bruxelles. Ba chura mboma ba ocha mino kwa pamba. Awa na Bruxelles ba yanke bazali. Yanke za ba pakete, ha? Chura mboma. Yanke zamba pakete, ha? Po ba peti na biso oyo, ba New Jack na ba Zulu, tango ba bande ko tomboka, yo chula mbomo, bando mona. E pita ba peti ba pakete, ha? O bande ko kima. O bande ko kima yo chula mboma yo. Zoba ya mukolo ki zengi pululu. Lelo bo limbi sanga antuka bande ko na ozala bongo. Bo limbi sanga eza bongo pase ke, Pasi otoza nango, batu ba omona ke, ba mosuba ozwa pasi ya ba Kongoleza, ikomi affaire na bango, ikomi commerce na bango. Batu ba zo kufaya zo sepela. Me depuis pe président na bango aleki na pouvoir, bo kita bozo kitate. Me bo kende kuna, bo kende ko reconstruire mboka, azana ba projet ya malamu ndenga lobby, a lobby ki ya kotonga, kusabu, me bo kende ko edeye, e mutwa sans esprit. Tala ba mibali o ba fandi la kamwasa zo fuka mi se na ndako. O mwona ka mbinga mobali boye. Aji na wana za nengi ni. Toda iba aji na wote yo peti chura mbomo. Soko bengi pena kolobele o bongo. Oyo pa yoki misaji oyo. Soko ozana yek ami na Facebook. Tinde la ye. Kizenge o na mwoni batu wa tele miwana. Na kobeta bango. Na ba kompetisyon enyo ropena to mwona kayo. Na ba kompetisyon a France to mwona kayo. Ba tedi na soki tedi na renner soki na ebodi misangai na iba komorete baza wana tozo mona koma komi millionnaire na sport ya yo sport na yo okende kolanda ka batoyo basala ka sport ya biso tato sala sport te toko beta yo chura mboma toko beta yo wana za ba komba ya regle sport oya bino za ka regle oko beta likofi boete oko beta nini boete biso za sauvage mabanga milangi tu oko zua. Kizengi. Oza maele te yo chura mboma yo. Mukolo mobima chaque jour. Ole kakolo baka babuzoba. Bande kola biso.
na yebi ke ba maître ya solo bazali maître ya impi camionnette mbola le grand maître na yebi ke boza ebele de Pazo Gorbachev boza ebele bolimbi sangai vient ngai obé na Allemagne ba ba edie dingo na yebi ke ba maître ya maîtrise baza ebele ebele bolimbi sangai ba kombo ekimi ba maître tellement boza ebele ba prêtre ebele bolimbi sangai ba kombo ezokima ba petit pouma boza ebele ba toto yebike ba kota kana buzo bate me yo chura mbomo mbuzo mimona ozoka nsake o leki bako ba maître tout au ba sportif tout yo leki bango ba maître ebele ba lobakate ba fanda na bango siko yo mimonike okomi pomba na poto basala kombo na domaine na yo na domaine na yo na yebi yo na domaine na yo na yebi yo omema medaille nini kizengi tozo mona ba boxer soki ba ilunga soki ba nani wana bazo mema ba medaille ba Yuri Kalenga ba mema ba medaille c'est normal champion abeti yepe ba botoli yango mais alakisa de quoi il était capable mais yo chura mboma alakisa biso ba image na yo oyo beta ba toana poto o na ko beta bino ndenge bo chulo mboma soki oza mobali yaka le 17 telema liboso ke ngai oyo chulo mboma na ko beta bino tala zoba ya mobali oyo bolole kiwelewele mujinga uko bumbafu sana we unazania batu yote biko sawa we nyama uko nyama we chula mboma na kunikwambia kuswahili parce que unasikia swahili très bien uko nyama kiwelewele unazania batu yote biko ba nyama sawa we ntala zoba osoki Mario ozo fuka mapoba pesa mukande pa mwasi kizengi bande kolanga merci mingi en tout cas na moni ba kombo kana tanga ba kombo comme d'habitude hein Jenny la japonaise na leli mingi en tout cas merci mingi na batoto bakoti na ba obolinga biso te abo obolinga biso en tout cas to pesi bino mbote en tout cas mais boza la conscient que mabele na biso eza pasi poto eza ya biso te États-Unis eza ya biso te Canada eza pa ya biso te ba indien ba botola bango États-Unis kaka ndenge bino bozo sala boy lelo ekoma ya mindele ekoma ya ba australien ba anglais merci mingi bandeko na ngai frère Levi tozo lobela mingi voyage c'est voyage ni ozo lobela nga pena comprendre te merci mingi na batinde ko tuba koti awa te matabu emboma merci en tout cas oza la contre nga oza pour ngai cha kombo na opo na tango opo isa la mwa bien po isa la pe mwa bien mali banga en direct de Bruxelles awa na la pale na moni la kombo kombo ba te bele bele ande kola ngai jeni la japonaise ovini ba taliban do ki a Congo oza na raison bato bazo mona monde à l'envers o eza noir bango balobi rouge o eza rouge balobi blé tokuta na jour wana frère Levite merci mingi en tout cas mwa bakombo ibanda na ningi na longwa mwa makombo ikomona bomona ngwa na ko remercier bino sans oublier camionnette mbola les grands combattants les grands maîtres bo fanda kimia ya Laura Sokoko ya Laura Sokoko nde makambo donc mukolwana boya ibile bokuta waya mbobo kechu wana bokuta vie di bolombo papa tombo bokuta ipo waiza bokuta pichucho mongo kloko aluozi bokuta peuple mokozi au grand complet au grand complet bokuta tous les résistants wana bokuta bana pari tu koya na retard te po tokuta chilombo bayambie deja tokuta bayambie deja Patrick Efonja, le gouverneur à Mbandaka. Patrick Efonja, le gouverneur à Mbandaka. Jour où Patrick, félicitations à la mobilisation au sol. Félicitations. Tosengi na peuple congolais. Jour où maman, papa, tokoma à l'heure,
poto kende kuna. Na yoki papi, papi moko alobia wa papi nini. Pasi ba kwela. Pasi makwela. Merci mingi pasi makwela. Alobito kozala wana. Batu ya tembe bango wana. Nizo tolinga batu ya tembe boy. Tokozala wana. Tala ba bizengi lokola soki ba nani oyo soki Dani Bokombe. Yo soki ozalaki mutuka na poto a kilometrage. Okoleka même contrôle technique. Te? Dani Bokombe. Soki ozalaki mutuka na contrôle technique okoleka te. Osali ebele. Osali a trop. Moteur esali trop. Ok, pesa na contrôle technique bonzi papier a rouge. Rouge e zakarefi. Balobi mutuka eko tambola isusu te. Batatuka lombo baleka, balushi manjate baleka, ba papa wemba. Donc soko tali batoto ebele bakufu kufi. Al baleka e pa Dani Bokombe. Yo ifo sukwama na maya kimpuka. Forum le bon kozala wana. Tanfumu. Ah, tanfumu wana je pense que les grands solistes na biso tanfumu donc passé à kusangila. Azana e kombatate, po bino bozaka boye, to monyo za kombata nga muto na tangiye. Pasi ya lusangila, donc, misapi penza, bato basala biso plaisir na wenge. Ndeko mi, merci mingi ndeko nanga pasi ya lusangila. Biso tozaki bafani na bango. Tozaka clair, tozaki bafani ya pasi ya lusangila. Bausa misala, bazo bini sabino. Merci mingi tanfumu. Merci mingi atuka. Patricia kisa. Oyo seki nini? Oseki makamba Dani Bokombe. Eza mutu koke na mwona kontrole tekniki boye. Bakuti ba, oh, batala boye. Vibre, nini? Karbidate reza lakate. Batala boye. Nani filtre reza lakate. Batala boye. Oh, piston ezate eklongwa. Taka mutu abimati na luambo. Omoni aza mutu. Ti luambo. Bamadilu. Ye penza, ifo lavage penza spirituel. Ya iza muta usambele na maboko tena makolo tupo ba demo balongwa. Okay, merci à tout cas bande olangai. Na ligaka la sukisa ma ko sekisa wana isala ka mwa bien. Donc to kuta na le 17 na ba onyoso ba dingi Congo, soki pe olingi Congo partager loko yo. Ba onyoso ba monike peut-être na zaki un peu dire le lo ba limbisanga parce que na za boite, mais kanda ya makamba mboka ndenge zo kende. En tout cas, kanda en tout cas. Simi, namoni ndeko langa mo soki simi meti, soki nini. Nimi sa kombo noe matimba kumbangu. Dani Bokombe peza, mutuka we zanga ba piston. Omoni soki mutuka. Ba oba fana la poto ba iba ake, mutuka po etambola, ifo eke ni a kontrol tekiniki. Soki ba moni atamwa visi mwoko kwaya ke omoni kolekate ba lobi, zonga na kendo cha visi wa me, Dani Bokombe mutuka moko donc ezanga ba pièce belé okokende kuna ba dise non monsieur neto za to moni nini nini koma kote ya nini ya ba rotor ezate o kote to moni rotier ezate mutuka moko ekole ka contrôle ça veut dire Dani Bokombe asala ebelé ba madilu ba luambo ba tutuana ba leke pa Dani libabe ba tikela ya tache fort de terre kota kali susute ba ofinga ba kongolais. Simi, Simi Mehmet, Oseki nini? Simi Mehmet, merci à toi, Oseki. C'est comme ça. Au moins, tant que je suis fan de la Kimi, je suis fan de la Kimi, je suis fan de la Kimi. Au moins, je suis Dani Bokombe. Au coup, je suis fan de la boîte 5 et je suis fan de maman, je suis fan de mais, je suis fan de la Kimi, je suis fan de nombre, je suis fan de la Kimi, je suis fan de la Kimi, je suis fan de la Kimi. À côté, 7 boîtes et je suis fan de la Kimi. Pour le bel vérité, à collection à 7. En réalité, on a 70 boîtes. Moutoua Zalakara, ceux qui ont joué dans mon panzi, moi, je suis Zamba. À boya, on a été. Gratuité nationale. Asenga la HRT, Asenga Mongote, Asenga Lokote, Alingi Kakayango, Dani Bokombe. Maman, moi, je suis Maele. Maman, je suis Bino, na fingi binote. Na olo bela Dani Bokombe. Omi filma kape na tongo. Tomona gaba Solange Kawaya. Na tongo mwoni alamuki boye. Omona benga komanda esoli. Boni kuna. Achene makiaji te. Hein? Tomona gaba ba kamba de Jezi alamuki boye. Achene makiaji te kamba de Jezi. Wana petite serre propre.
Kamba de Jésus, la paix sur Mbote. Il y a Jean-Paul Longui là. Vé, bolim bisanga, lelo nazam na méchant mabe. Après nazam le singopo, ne bike peuple congolais. Akoya e belé les 17. Les 17 makoya e belé. Bino ba sportif ya ngwa koya Bruxelles. Boya. Ce qui est grave, bomona na kate bobomba na kana sima police. Boye bobimi liboso. Place peuple azali. Boye bobimi liboso. Bobomba na kana sima. Bozo sala po Félix apesa bino mbongo. Ya muyibi. Chura mboma na zo bisezo kizengi na repete yango. Soki obengi pe na telefone zo za kizengi. Mobali mobimba likolo mwasi azo fuka miso lokolo ya mukanda. Yo tala chura mboma musane ko sukula basuti ya mwasi na ye po ba pie mukanda. Kizengi moko boye. Ba mama boli mbisanga na ba papa en tout cas na za bongo te melelo na méchant. Nana mecha ya mtu ya lola chura mboma na Dani Bokombe. Sportif ya za sa medali. Pesa kabiso bilano ya komba wa na poto. Yo chura mboma yo. Tala ba makolo minene minene boka isa kiyo. Yo bunda. O bunda yo. Ozo ke no bunda ba komba wa ya kongo mtu alia ki poto poto. San sikre. Alia biente obeti yo kaisi kiyo. O bunda. Obunda wapi yochura mboma. Mobali mobimba choko nengwana. Babete ono mulangi. Te ankoro tia choko. Soki ba bambi yo mulangi. Pota ya mtu atia choko. Poba tongangwe za kapasi ya. Bacha kanestezite ya. Boya mkolo wana. Biso toko zala wana. Ba metri sampake. Biso toko wana sampake. Me mulangi zana pake. Libanga zana pake. Chura mboma kizengi. Nyama batu wazo kufa na Kongo yozo sakana. Boya mkolo ana, toko bate la fachi. Boko mwona toko beta bino kizengi yaka. Bana mboka, boya ebele. Boya ebele bandeko nangai. Batu wako yako kwentimide biso te. Ba hibi apre bako mi kwentimide biso na ba taliba. Patrick Fonja lobi baza muke. Baza muke ko, to beta bango premier round. Makamba serke mtu nyo swa mwona ngo. Deuxième round ya ngo. Boko mwona peple kongole ako ya. Peple kongole si te ple boya ebele. Boya ebele. Po ba santir. Boya bake. Juru wane fo Felix aye bake. Azo kontrole komba. Po ba mwona ando kose pa mindele ke. Tozo kontrole diaspora. Tozo kontrole ba kombatan. Juru wana mwona ke kombatan za kaya yete. Bazana ba kombatan ba mwona ya IDPS. Pa biso. Dani Bokombe mutu kaizanga ba pièce. Oh, omani Dani Bokombe. Bokoti nega na autoroute boy. Ezama mitu kaane ko sala ta 2 mètres te. Mutu abimana Luambo, abimana Madilu, abimana Tatuka Lombo, abimana Lushima huyu auto kukufa, abimana Papa Wemba. Me mutu Dani Bokombe pono sukula, il faut penza, bon, pona ko prier nano, il faut che makolo, o che maboko, o che mutu, na ebite prier la position ni pona ko likola o délivrer moi suana. Gratuité nationale. Quand on a une école gratuite, et pas peut-être, il y a un tsunami gratuite. Gratuite. Obenga kinga yo Danio. Obenga kinga la fois passée, à temps que tu l'as passé, bavantir. Oh, et son abokechu, na kubanda kusa na okreche bino pobo. Na o jire, moi je jire. Nzambe azo monangaye. Na la kate anda konangana obi. Na zo jire soki na kosi nzambe apinir nga. Yo Danio, benga ngaye. Oh, boli misangaka na kubanda kwa atake bino po Felix. Aibisi nga kopesa nga la rumoku bo. Ifuna kubanda kwenye atabino. Pota nga voyajaki ya kende soki Tanzania soki azongi alubia kudibere ngaye. Aopesa nga mbongo. Soki na kosi nzambe apinir ngaye. O na banda kwa atake bino kaka po. Ifuna pesa nga mbongo apromettre ngaye. Kizengi. Yo moni mboma nga mkongo eza mamba vantir. Poto lo bagate tofanda kimia. Yo soke za la contrôle technique vraiment. Ya Jean-Paul Longui là. Oyebi ne contrôle technique za ko kepena mutu ka ko ti nango boy. Ba matisse ango likolo ba komo tala ba pièce ni ne poli. Dani Bokombe aza na piston te. Aza na ba banini ba carburateur ezate ne petit système ba carburateur za la te. Soke ko tala ko mona boy nini ba bougie ezate. Aza na nini na ebite ba rotier ezate. Donc ba pièce to longwa ça veut dire Asala ebele mwa soyo.
Mwasi mobimba boya kate. Ezaka, eh, oza wapi. Naza kutanga kotoyo, nazo ya. Ala takape ya kati, te ayara ka, eh, ya. Ayara, oza wapi, eh. Ola, ola mutuka ya munene, eh, naza la mutuka ya munene. Ok, ça va, nazo ya. Aye kaka, eh, ya. Karateka, Dani Bokombe. Tuko s'en charger na yo sikoyo. Mama mwa mayele te. Merci mingi na batutu bakoti en tout cas. Daddy, Daddy Lemba Lom, ano, olobi ni. Alobi, Daddy, alobi, eh. Dani Bokombe moteur qui filme. Inga mutra olobi te. Balobi Dani Bokombe, le moteur qui filme. Si vous avez un moteur, il y a 20 ans ou bien. Bon, les relations sont un peu si bestiales. J'ai comme moi, je sais comment m'occuper. Ah, Daddy, Daddy Lemba, l'homme de Hanor. Il y a un moteur. Le moteur qui filme. Ça veut dire Dani Bokombe, le moteur qui filme. Filmer en moi, Bimarawat. Oui, bien, on a porté ceux qui m'ont tout ça, ils sont bien, ils ça filmé. Ya japolo la lobi hili. Asala kala. Anzuluka Dani Bokombe. Omo inda Dani Bokombe. So ki avi poudre. Biso so la basi na ba pale. To yebi ba basi ne. To mwona na ba media. So ki avi poudre pa koli boy. Poudre noma ifo kota nan zo te kangi bie. Ba bouton ifo eh. Bouton amoutu eh. Ete vimba. Kaso mwota poudre omo na bouton. Me ya Dani Bokombe. Telma za mwota kala. Bouton e kota kana nenga kati. Yozo ni bouton e komi na dege, koti na ninga kati bouton. Omwe vimba bo me koti. Ta vide za mkuli. Ba bouton e zo koka ko perse po soli susu te. E komi u kota na ninga kati. Donc Dani Bokombe za ba bouton a kati ya ninga blagi te. La moteur ki. Le moteur ki fi. Pade wapo, wakomante na vino sale lengi. Mposa ko bima. Ah, na mwani pesi, meme chalobi, na bosa ni alempela. Te, wana na tangela ki ba oba zano bakufi. Na bo, wana na tangela ba oba kufi. So yi na lingina tangela, ba oba za vivant. Ba za ebele. Eh? Par respect ka batumusuto solagana bango, mwana tanga bango ezate. Hmm? Ba za ebele oba abimana badengi. Abimana alea tundu. Abimana kimbuta. Abimana Lambert Mende. Wana penza, ki waya Lambert Mende nenga sakarara Dani Bokombe. Ake nene hotel te. Lambert Mende zaka na kaka na biro Dani Bokombe pa linga likisite eh? Dani Bokombe linga kalikisite si toi linga mutuka soko bengi Dani Bokombe loko aliboswa tuna mutuka naweza munene eh omo Dani Bokombe soko bengi o pe, tokutana ota mutuka naweza na espace ya munene. Jenny la police. Bande olanga bolo boza li misangana sina lobi ce qui est essentiel, je m'excuse. Ce qui est essentiel. Donc oh ikobika ka moi avant la kata. Jenny la japonaise lobi nini. Le commandant est aux ali grave moteur ya kala. Oh. Aide les gars lobi la bimate. Donc olinga oyo ka makamba Dani Bokombe. Zo, omo Dani Bokombe. Ah, na boy golo ba po tala ba mama bazawa. Akomo tia fond de terre partout. Boy no mo boy imaginer. Po aza tamba bogar. Ah, bino mo boy imaginer. Akomo ko tia na ko pakola na fond de terre. Po ez la tala ma forme a bien. Bino mo boy imaginer. Muta ko mi la divoire ko tia fond de terre. Poli bisanga ipo parfait quand que muto sa la kabiso cocktail monoto fa ya osale la cocktail eh Dani Bokombe comme ko tia fond de teint bino mo ka sa comme ko tia fond de teint wapi a ti il faut moi ba fond de teint bele po izo ta ma forme ya bien na lobi lo ko tena lobi fond de teint po bino mo za boye o a comme ko finga na lobi fond de teint. Ok, si si met alobi merci, merci commandant iso ingeta ingeta. Ya Japon Longila donc wana penza ministre de l'intérieur. Donc boye bake ko za la bongo et ko za la bongo de l'intérieur. Hmm? Il semble que abimaka la fait papa ki ti mabine ramasa.
Bozoka ba révélation ngaité. Parobi a bima pena kitima bine de Ramadan. Ngaité Dani Bokombe. Ngaité le moteur qui filme. Donc Dani Bokombe le moteur qui filme. Donc, Boya est belé Moukolouana. Tous les collabos, Boya pe nenge bolingi. Mais boko koutana na diaspora. Boko koutana na diaspora. Bo sakani, bo dribble peuple, bo memi peuple congolais na lokuta e belé. Bo kansi ba toa ba zo ba ba landa kabino. Mais tant que peuple Moukonzezali, fourmi avec mes oreilles, Mikolo na zongi li media. Mikolo na zongi li media. Les gens n'ont pas pour deux personnes dans la mobilisation les 17 et les 18. Mais n'ont pas pour deux personnes. Les moteurs qui filment, Dani Bokom, attaquent par quoi ils font des teints et Bongaka raté. Bande au pardon, pourquoi ils ont commis ça impoli, Bamba? Ils ont commis ça impoli. Et ma maman Bolim Bisanga, ma maman à Bruxelles, na lingabino mingi, mais na za contre ba maman oyo ba komi soutenu Kamere. Ma maman à Bruxelles, na ibike bino ba to salaka, ke ma marche boya ibele, ba nini boya ibele. So ki bomoni na s'adresser pas à moi si moninga na bino, et ça parce qu'il a déconné. Bomoni nga na boké tu to attaquer na biso ba to gouvernement, to attaquer a été. Et bozomo na de temps en temps de plus en plus azo le kaka. Ye to komi biso to komi ba oya lobini. Dani Bokombe abima pe na Etienne Tshisekedi. Donc, Dani Bokombe, pour ma chocolat, la première des choses, il faut que je me dise à Bokoko pour que je me dise à moteur. Ma maman, je me dise à moteur qui filme. Pour que je me dise déjà, je me dise à moi, je me dise à hors série. Au moment où je suis en Belgique, et dans ma mitou, je suis en année à Kala, et que je suis en Belgique, surtout en verse. Et pas frère le vite pitchen. Kuna peso ke na mutuko eza na plus de 15 ko le katé. Siko Dani azapela mutuko ya kala. Talaka komi na niveau ya kotia faut de tes côté wana. Ko eza la tamwa ilongi ya bien. Solange kawa. Boli bisanga babo ko komi saka impoli pardon. O eza eza ka pona ko pesa bino merci en tout cas boya ebele ebele nga na bimi. Awa nazana pale ha po mogo nazana pale awa nazana pale na boyo kibol sapo nazana pale po bino bobeliki bilobela na ningaka na lobela chura mbuma kizenge ya mukolo muto po azwa mukanda bafuka misa ebele pona kusukula basuchia mwasi naye. Ok, merci mingi atoka bana mboka na lingi bino mingi donc tokutana le 17 na 4 na 12 heures na matongé le 18 tozana sitting liboso na Ezel côté bakunda balelé ba Tshisekedi kolabora na merci mingi pitcheni joao arenzo merci mingi apesi binombote merci bye.